Le super pro caméraman va RDC, voilà. Voilà, merci Nabana Nzambe Nyonso. Nasengi bino pour s'abonner na RK Pro TV et pas moi nanga Raisi Kangi. Donc vous s'abonner pas inaye RK Pro TV. Loza kuzile nini? Kasi tonga swazo lubile binoti. RK Pro TV. RK Pro TV. Abonne-toi. Abonne-toi. S'abonner. Le super pro caméraman va RDC, voilà. Na moto lifuta misala na ye Simbangana loboko. Kana nini itomboju shakuluka isali yenu fona jute sive usali presedi na kade pambate mwasi odu sali na yi asali mwasi tabantu ngante mukolu mwasi okusala na kinya ke shoko utiki mwasi na kade ngamuntu alibosu na pesida kimbo na pisa nyonso to yo uje ushalinga kudita odu ushalinga wana ishali kudita ya wana shoko udingi na vina nyonso to ushala alesi ushala ukama takibya tika mwasi wana tikinanga mwasi naka shokute akutandini sive neshakubali bilanga ikulaka na koshe bilanga ikulaka na maji ikulaka na koshe kanchi muntu te yakulaka na koshe soko kujuka koshe yo imesha kupesa ikushunga yo soko dibuni nasali yemukilyo kanchi nasali tuye mukilyo tusali nasali yemukilyo te double face ngati mpotela Seni dia harus hidup baik, jangan sampai apa-apa seni dia kamu yang ini kalau bisa. Koma.
awa tozana za mive kuna prophète mive wa machine Voilà to yini. akasi fo mongongo ezonga normal bapeti na ngai omonde eza boye omoni makambo oyo ekomi vraiment sérieux namoni makambo ya nzambe basalela na ngo jete Tala. Soko sona biso kotia ba fois quoi pour Yo mona njozo te ya biso bandemia biso ba fondation ya makambo yo. Sona biso normal. Yo musala neti ba jaku batama to yebida ba jewa frère nazolo bana bino sérieux parce que lelo nga mive boyebenga ya kovanda pa na biso Salomo et lelo nazofutela ndako ya chambre na studio chambre na cuisine donc nzamba azotombola et yango nabengaki bino etanke mibali to considérer musala oyo ndenge bino botikala kana kiyaki bobenga yango cop ngana azo yango su cop te to banda ndeni to banda ki yango na baventure mais tellement cop komi ko futa faut ko tsa sérieux mais ko futa ko biso zera alors bien ki cop ko mo futa tala ali mambo ikende c'est pesa nga souté Olia mbongo trop donc sur 100% Olia 85% plutôt Olia à 15%. Yo mtozolia ngala. Ola ta bien. Ozo la bien changer parler biso to ba parler to zaka. Ndeti kaka omo bosa na ke biso to banda makambo. Ngala za on ala kana na kaminyo. Ezo lebele le côté. Ozo bosa biso to ba fondation ya makambo yo. Oye biso ki na bengi sibino mibale sa ponani. Batu lelo bakoki ko telemela ministère na ngai. Na mona ke ko sa bino. Et bino bozami biso bosali wono za ande ozali leto te meso ministère ya yo shwa machia mutasa na ngai oto changer oui entrer j'ai des relations bonjour à tous Sharon Mosa Olina Yambio prenez place papa. Ouais. Botikanga na soluna na doyen. Yo ozonga oya kozwa kita wana babongiselo ba film nango. Phénomène moko na mona ko na butu na mona ko un peu compliqué. Na lali na moment là yo kenda imatanga. Na tikali nga mona chambre et na lali na zolota papa moko boya mukolo abimelinga azoloba j'y vais Nkake mwana fyote diaka okusalele zive kana nini itumbo yusakuluka isali yenu fona jute zive usali presedi nakate pambate mwasi odusali naye asali mwasi jabanto nkante mukolu mwasi okusale na kimya kesoko utiki mwasi na kagite nka muntu alibosu na pesila dimbongo na pisa nyoso to yo uje usali nga kudita odusali nga wana isali kudita yangwana soko udingi na vina yu nyoso to usala alesi usala ukamata kimbya tika mwasi wana tiki namba mwasi naka sokute makutadidi zive na chakulu banayu mwasi na ye mwasi na ye yo Denise ngai oui na ndoto yango ezaki bongo na kosa yo mama nanga ngai ngapasa muntu na bala meme nga mona moni ndoto yango flou minga na bala te
Yo tu navana ndako no yo balanga na bala mkoni. Yo tu tovana no au balanga te. Sko le ul balanga na bala na. Pas plus aux autres papa ya mukolo. Denis. Papa mukolo. Na obala yo. Papa. Hein? Au monde za boy. Voilà ce que faut luka basala nza. Soit yo moko pe mitano, papa mukolo nga pa mtu lokanga na ke papa mukolo. Luka basala nzambe yango. Nga na ye ko apprendre yo oyo nga na loti yo zate okendaki matanga na lalinga mo na chambre. Mais yo yebisa so makamba boye ndenge ni de. Kayo na ebisu ya. Mutu ba yo luka na ndoto ezaki yo ngate. Pe bazotanga kombo ya Denise. Yo nga na ebisu yo muso balaka na ona kala po betela nte pa ba vérité muso pe ebima ona sima. Bon ko bala nga ya tata mobimba. Nga na bala te. Yo ebino ozoela nga na bala na ngate Luka basa nzambe so za basi na osondeni yo mo kendo luka vi na osondeni. Nga na bala na ngate. Mondo zana makambo za normalité. Kende ko luka basa na nzambe na oyebiso. Yo so mona na mabandoto mususu ko ezada za bandoto on négligé te. Ke luka basa na nzambe nga neti nga pa de na zabo na bala na ngate. Na za pe na mobali te a part yo. Oyebisa nga tata mo mkolo pe ya mukeza ta gente tata mukolo. Denis yo zo li solo po na ndoto na tanga na lota ke on ezaki yo te. Donc il faut que na luka basala nzambe ndenge lobi to yeba réclamation wana to réalité wana ezo se passer wana eza nini. Kasi ti mwana ka yona yebiso luka basala nzambe ya tozana boy luka na ezana ne bande. Luka basala nzambe. Non tarder te faut na luka basala nzambe. Tata ayo luka kanga mokas. Ayo luka ngamo na za azo epana ngamo te poani. Ulu balanga na bala wani. Yumo ke luka basala nzambe kuna papa. Yo bena ndoto na commission di sur la théâtre. Ayo luko do aluki ayo pana nga ayo luko ezama mubena. Bongo siko mwasa ka ba lo beleza ngais. Yo so zo ndoto ba jia aya na apa po bimelo lo kwanga za mwasa ayo bimela penga kasi. Bongo na ngala onti mana makamala ba ndoto na lo komisa ngosonde. Denise. Nga na ebite so na expliquer on ndenge nini. Yo ndoto ngo komisa ngo problème pa nanga. Nga na loti ndoto mutu ba yo luka to ko réclamer na ndoto Denise. Na prendre yo to eba comment papa lo ko luka nga na ndoto na abimela nga kasinga mokas. Ponga na ngala yebiete. Lo nga la yebiete bo so ka obimela kayo. Wala bo sele meso ki mwasa waza wazo déclarer zanga. Ayo obimela ponga na yebipe ete. Ezana ba prophétie mso ba benga ngo c'est pour toi. Fizaka kati na yo. Cela veut dire quoi? Mutu tona mukilo yo amona alengi batu me batu basai nini balingi yete sala ngo siko na église côté misa frère mon côté misi frère yaka nzambota lisanga kana vwana wana tona oloba no boy na kati esprit na ngana omona complication bitumba na omona confusion mona kati esprit na nga ba drapeau zo lekezo tout en mais pas ton a fixé regard na moni drapeau mo États-Unis ko na yo to Amérique to Luanda eza place beto akanisaka Angola to Europe non mon drapeau en France mais non mon ozane to la makasi mais un prophète eza moto intimidaka ba na parler langue oko sangisa ba venir quartier 13 balima o yanda papa makungu ha ndembo ya bada lokola langue e bana raté autant loko mo venu o bato ayebité et masko loko parler langue na sakola église ezara sakola parce que bato baza enseigner te lelo bato bana posa prophétie bato bana posa nzamba lobi ni ponanga maman na o sakola lelo allez tina ndemo po mo sakola mwana banzembo bulelela bulelela bule moi sakola c'est la mingi soki oka utana botama na yebi kisite nzamba basakola osala abi frère to mona batrapona cet espoir il s'en ka mo susuboy ulingi bato mingi bato balingi yote wani sangati wana mtamona ma oui yanza ba amen so abi amen est-ce que na yebi vie na yo frère
l'église lelo bandimi loko babingo bandimi bayoka apeka bilongo simindimi loko kaka te papa yebi te papa dadi sakola wana mafuta emata ya mosongo loba bita ya olbeza mingi mon kangizi bana doye yo ezana eloko mo ebombami na se to okenda yango kaka na batactique nde moni c'est pour toi olia omoni eza boye moto toeza yo mona neti ka ozanga komba pa bato nyonso bongo te moto toazala na eloko wana moto nyonso omona alingi bato balingi te selanga mingi poche charisme eutaka mpe na poche gauche to droite nyonso mibale okosepela koza libre faut moi gauche to droite esalaka mwa bamouvement omona soki olobi na likambo eke neti juste mwa animation so biloko nini mpe netutaka mpe nerataka te profession so obeti erate te oyo erataka te ezali olingi bato mingi balingi yo te na omona étoile moko makasi mais étoile wana eza étouffé moto nyonso amonaka aza na étoile ya makasi eza nini étouffé erataka te surtout place mama oyo esalaka mpenza soki oke moto mpena aseme mpenza oyo aza nango bileme bibelobi bakobatisela moto aza nango mais bakobotela moto azangi ndenge osala soki ofonda racha nzambe aza na posa apesa yo mama tove vide yango sala acte ya foi poser semence ntongo bingo okipe susu te ntongo bandi bongo oévolue ote susu mama bandeko nasakola to na teya bato balingi enseignement te bakobano nini sakola papa nga kutu baverse za te mwa petio azalaki amuta asunga nga na mwa d'ailleurs nga mona yo consacre na église merci nayo consacre na église donc mona ma ngai na place na sela musalo kaka oyo ezalaka makambo ebele ngai nde soki eloko esalanga nzembo poso selekera o so ezaki ndenge nabenga na demo pauvreté oyo kaka napesi motindo na pauvreté ezwa lelo mopanga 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 kikitu donc moi tant que moi église nini ngana bon déjà dit que anga benga demo pauvreté mopanga moni lelo bato baza enseigné te loko koyeba yango wana lokola bato baza enseigné te bayambaka nyonso to babandimi donc c'est ça tableau moi bongo donc nabitungisa mna kipa bapasteur oyo bafongola te yashida te yashida yo lokopela moto mwana bina so kutanika na doye kosi yo sola nanga bien et tout est kota kotianga moi biloko mike yango na otia parce que dim na yo kaka tosaka contrat dim nonga na ebi ndenge na osala ba stratégie pour que na tombola yo na miso ya bandi dim ya église na ngeza la ya yo non dim de dim il faut que ça on pas nanga na ko misko lo père spirituel na yo wando ke mabe kasi wana tigala na yo to solo te zela non zela to sisa na comprendre te dim ezokota na église mais pe sur dim na yo yo sko kati dim de dim lokola non bazui o ngona zui na beti moi kasi ko bende mabeboy so benatika nga te na yo ka kibien te ngana kanisaki nazwaka dim mo ya ngai na pesa kango pa parce que ngana ko père spirituel na yo mona sko ba démon na yo bitomani so ndonga mo se ngoma pa nga avoue qu'il faut tirer na loboko kumbama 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 kumbame kumbame nganga mingi nzembo nanga nakota na dimasho pona 100 000 vana mutema na mobimba mais oyo beta na nga moyena compagnon eza te pona yebi ba nzembo wana muso yebi te eza na loka oyo yebi kasi mokili nga na ye koloba lelo nga na ye kosakola amen nasala mingi na kata mabota mokili o liwate ya pona yo te ministère na ndeza liwate opingi nga liwa mingi mokili bina bolobi nga naza mabe tosaka nzambe moninga faut appeler la voix donc monsieur senga la voix parce que le prophète va y mara mingi okobeta acoustique kitonino kepi chumwanza te bien qu'ils se basent ba pesa kati tombola kasima bongo na sambe Père, toi qui es le Dieu des apôtres, toi qui es le Dieu des prophètes,
ha na osambela pona mive munoko na yiko na suplicité tango oroba likambo na mitema bato yesimbama apesa nga mafuta oyo akobimisa moto abombaki mpenza te abimisa esika ezalaki abimisa na pete nyonso baonga na ozanga compétent na bacommentaire na yo azata matimi liboso bato bamona ye te si bamona te cher mtemona na mopanzi bamona ye te me bamona yo kosala kati na ye adete nalingi comprendre ke nalingi yo nalingi yo vraiment na bolingo solo ba rendez-vous nango oyaka te na obengo boto kuta quelque part ozoya te na ozoyiba te problème osongezani tosolaki makambo nyonso oza mwasi oyo nalingi nala mwasi te soki omoninga na temi boye nala mwasi mosusu ta parole yaka na ba rendez-vous nanga so na bengi yo place moko boye ozoye kosalanga bien osalanga bien vraiment moninga na biso na lelo vérité po yeba nalinga nanga si bolingo na yo te ade tolingi bolingo nanga te mpona nini tozalaki déjà bandaka tozalaka na yo mais okomi na minute so na obenga yo ozoya te toujours ba raison pourquoi moninga ndi nazala nakomi olinga navana nanga na baninga nanga basi bazala nde bamibali nanga donc navai nanga na copine moko ekeke pa naomona ngo naza à l'aise oui ade bakomi nini oloba tabeli mosusu na bolingo nyonso nasepela nanga su na yo te ade tita nakosala nyonso mpo na yo wamwasi moko atuta motema na ngai yana basi ebele namona mais yo oza différent ade pardon pesanga chance tozala ensemble pourquoi nalingaka yo oyebi nalingaka yo nalinganga siko nalingi nanga su yo te naposa bolingo nga na yo te po esimba esu te okona ebali mosusu oui donc ozo accepte ke oui adete nakona ebali mosusu donc nde naza boye ko posa nanga eza alinga nanga ka balinga nanga basi adete nde naomwa ke naza tozala nzela oyebi ke nalingaka yo oyebi ke nalingaka yo toki so moko to soni mais oyebi ke nalingaka yo adete oyo mwasi oyo nalingi nala posa na ote pola koto eza boye elo okomisi mambo pola olongo mambo bolingo okomisi mambo pola mais solo yo yoka ngo te solo ni yaka na boye yaka boye solo ko yo mutu oyo ka ponga tema na kusa na ngona osanti so mama bila oyo bati so ezani pardon to so la kamba monga ki na ngai adete yaka na to so no kuponta ibo solo yo yoka ngo te solo ni yango na yoka adete yo okobolinga nalingi nanga suyo te kobenga kanga te olinga te pona nini na lingi yo expliquer on comprendre ka te yaka na to so yaka na kotuka pe kotolanga ye kolo Yesu afandi na loboko ya Tata Nzambe kobondela pona ngai akobondela pona ngai pona longa tango nyonso atakombongele Nzambe na nga oyo nga moko prophète wive ya Mashia
on a yebi merci ndongo kokisi rendez-vous na biso na sere na nga Noela kosolola na biso Yesu na tiki yango na maboko na yo na kombo ya Yesu oyo nga nazosalela oyo nga moko na yebi amen. J'espère que otamboli malamu. Oui, natombe bien papa. Kobenga yo awa juste ezalaki premièrement pour na ko remercier yo na ozo sala kati na etonga ya Nzambe. Merci. Soki muta pesi foko linga amona kape ba art oyo zo sala. Soki na invitaki yo awa omona déjà place oyo tozui. Je crois que l'instrument yango yo namoni biloko nyonso yango namoni vraiment bien makasi vraiment namoni biso toza moi transparent eza topesi oyo bapaster to baprofeti misusu oyo nazotonga ma emonani te biso ntango tozotonga tozosala mosala Nzambe fo tolakisaka pa bato oyo bazosunga biso wana nabengelaki yo premièrement e ya mibale ma sœur Noela oyo Nzambe alobi biso basali na ye toyoka yango kaka e nazalaki penza déranger ngabi pona nini kaka Nzambe okotinda moto ya ye pembeni na nga e ye wana lisusu si je peux dire akoma molongani na ngai e Nzambe na sololi na ye alobi ke sœur Noela abongi akozala pembe na yo wana eza oyo Nzambe alobaki na kibo moto boye fona salela mobali ya koyebisa yo ke sœur Noela ngai na lingi ozala mama prophétesse donc tobalana église oyo olonga poto partenariat okoma mama prophétesse raison laquelle on a bengisaki yo penza pona solola na yo mais euti penza epai ya Nzambe oyo nga nasalelaka oyo nga moko na insistaka oyo nga na yebi na tungisami nango oh Jésus na yebi ke oza moto oyoka liloba et déranger yo te oloba nga na yaki lokola partenaire ndenge nini prophète mive ya mashia akoko komisa ngai mama prophétesse eza oyo ebengami likolo oyo elobami likolo to néglige yango te ser yango wana ezalaki mwa préoccupation na ngai ya koyebisa yo. Papa merci vraiment ya koyebisa ngango à part nanga nga pe nanga célibataire non pe na balite sikoyo nengina loba yo proposer nga obalanga na sima nanga ozana mwasi mususu to zo engagement mobe quelque part to ozana bana na yo faut ko informer nga pona nga pe nazana ngo sur pona yeba sœur Noela papa soki Nzamba tindi c'est ka yebi ke prophète mi vaza na engagement mususu te yango moni alobeli ngai ko négliger sœur wana te obala sœur wana et bana nyonso omonaka bazalaka pembeni na ngai bayebi ke prophète aza célibataire na bala te eza mabongisi ya Nzambe peut-être alingaki atinda yo leka na canal ya koya ko soutenir église et par après to longwa na procédure wana to koma na procédure ya libala. Papa s'il te plaît na tonyo suwana vraiment yo leki eza bongo te sœur Noela nga na kababo jeunesse na ngai donc ozo kanisa wana eza bongo te et yo pe lisusu na tuna on azalaki un peu direct yo pe ozana mobali te ni non tanga mabebe bino mwa mabonzana botanga mwa mabonzani église eseni mbongo prophète azo ba partenaire ba yene église ba pesi mbongo e mwana te e bene Lorette oloba donc c'est comme si ngana zwaka mbongo ba pesa nga pa prophète mi venalia kango non to bandi zwa mbongo te yaya bino ba bongi boy alors coûter bino ba bongi ba comment on a ba veste comment tu ma plante yo ba ba zwa mbongo te alors coûter
D'après yo mive apesa nga mbongo, apesa bino te nganda apesa nga po naza pembeni na ite protocole. Boliaka mbongo yo na mive. Mama tika. Boliaka mbongo makambo randi foyer ba. Boliaka mbongo bosabaje. Kobeta no libaku te ndeko na nga. Lorette kobeta libaku te. Mive ndazana. Na azwa mbongo te nanu pa pesa nga mbongo te. Po ava pesa nga mbongo photo za biso nyonso. Bene bosabaje. Moni copy wana ya biso nyonso. Ngam na vandaka na lotaka idée wana mais bino bokomi ko lia mbongo yena soi-disant soki prophète mive no te kabino manevre nga na mutu te o tira tout manevre ya nini ba banzimi na bino ke bo ba fo basala nzambi biso to yokani biso to je to lia mbongo bino odama mbo biso to nyoka ma mais jango ndo to zuite Lorette oza pressé boy poani bo ba veste na bo somba na yo yebi veste place azwa quoi moni batuna ka fa tuna to atanga ino na expliquer place ya Juveste bene kotala ka ba ser wana bana la mama kozana mbongo eza problème te chaussure mi va zwa ngona boum veste wana omona olata na noela mutayela ki ser wana o aya partenaire na biso plante yo ti mama ko beta libaku te plante ona zwa ngo pas grande sœur na ngai omoni ngande na boy non na liata 1000 francs te donc mambo loba na nga donc na comprendre que c'est que prophète mive akosa nanu ngai omoni ngande na bon ata ngai ata 10 francs o apesa ngai te loro disa muta malamu ko est-ce que ngana okoso mbongo pas prophète mi vraiment na bombela jamais na sala ngote no talinga te mais bo yeba nga no te kabino manevre na te kabino o te kabanani bino kaso te ki biso so to pa nzana awenga we talinga nga nga descend me boko na mekele na bino ozalande boye mais yoka Lorette ozande konanga yeba ke fongolinga misu donc ngati no za pemela prophète mive ko banga te nando landela ye atako elote eloko te do tso moninga boye ba o tso relater nga mambo nyonso no loba no etake ndeko no bene o fongolinga misu enelia nazwa ke eloko te o monte la couleur na bien changer bonjour Yambi au papa. Merci beaucoup. Les places. Ngai prophète mive. Oyo ser noela. Na koki koyeba pe kombo na yo. Merci prophète. Nga kombo na nga frère Juve. Enchanté. Nazo yoka. Si pas prophète. Habité na repoussa na to seulement sérieux makap na zanamo. Pas de problème. Si à Kitty Am. Merci prophète. Prophète, makambo na ina soango na yo eza oyo namoni songe ou rêve na comprendre vraiment te. Donc pendant la nuit na lali nazomona un papa nde tomona na bandoto abimi azo déclarer azo loba j'y vais babilomo ndenge wana mwasi oyo yoza na ye aza mwasi nga na bala ye déjà na pesela ye mbongo okotikala tranquille te pendant toute ta vie bilomo ya ndenge wana nayebi te mwasi nga na vivaka na ye nalala na lota papa wana nayebi ye te ndenge na partageor na madame na nga na ndako tosolola bike non fo oluka basala nzambe papa ne bandeko nde bapesi nga directive na ko retrouver au prophète olobaki kombo kuto nani nga kombo na ngai papa Juve donc frère Juve ndenge obenganga prophète nzambe atindi esika mabe te me nakoyebisa yo boye omoni oyo nzambe a révélé ezalaka déjà condamné yango ndenge oye na maboko ya prophète mive ya mashia esengi fona sala ba prière omoni ba prière papa excuse frère omoni bandoto mosusu ezalaka makanisi soko raisonner ntongo olali bapense eko eza mosika obandi koraisonne bamakambo mosusu mais wana eza yango likambo moko eza problème te kokipe yango te na sera kokozala na raison mosusu kokozala yango monaka na bomwana ezalaki otali filme ya bandoki na buto ozolota o bandoki ekokozala mpe makanisi est-ce que pendant la journée otalaki ata filme moko boye ya bandoki te papa prophète natali film ya bandoki te komitungisa te eza makanisi
Donc tellement ça a déjà révélé na kombo ya Yesu Masia o ngamoko na salelaka o ngamoko na yebi ils a déjà condamné o metongi samate et na tiena yo loboko Zambe ya mive ya mashia na déclaré nyonso ya bandoto kombo na Yesu Masia ndengo révélé ezala pe condamné na kombo na Yesu. Amen. Bien-aimé, si tu as des amis, appelle ton frère, appelle ta soeur, que tu vois, il y a tellement de fils uniques, mais toujours la même chemise, toujours la même robe, donnez-lui. Invitez-lui, donnez-lui à manger. Alléluia. Il gardera de bons souvenirs. Adi Tazar. Adi tu ndiaza libande. Bon papa. Papa zate. Est-ce que 2 jours passés ma cambo na coûté dans un bureau vraiment nazo yeba ko définir tout sur la kisini tous les années. Dernièrement nazaki na bureau ya skola. Nazo kalokola moi nazo lela bablo moko mystique. Na kati bureau non? Oui. Vraiment. Donc nazaki nga kututé. Nzuka ba kelele ya bana bébé ba bébé do na kanyata matona ko supporter te. Oh. Et on ne peut pas la bébé zala. Ah outa. Est-ce que ba bota bébé ki otela ngai tonga la bota? Et bongo bébé akelela na kati ya bureau na yo. Ah, boyo kanga n'expliquer bino ezela ka bébé te. A de tout ça concentrer na maman na bien comment. Ah. Bébé zolela et subitement na moni soki na benga bango ba karashika sope ba takisi sope ba fétiche sope ba na non ba définir na moni ba bimenga. Oh oui, 2 filles ba bimi bandu kolobalanga ba benga na kombo na 3 fois victoire victoire ba no ba réclamer. Ya victoire pardon wana wapi na kata bureau yo bota ata mo couple na bongo te bat ba bimila yo na ndeni yo. Oh bon mon côté lelo na ma casse OK tout ça là tu comment mon document ça qui est là fallait na remplir na une même occasion parce que na tambola wa naza carte ya frayeur donc je n'arrive même pas na bima apona que sous ko vendre dans bureau pour de chaque temps quand je réfléchis de ça donc non c'est rempli la carte ya frayeur je n'arrive même pas il y a victoire on le bat trop on a poussé to ba batango baza au monde bon ndeni hein poka boya qu'est-ce que là batba bimelo ka boye na yo ka kene ebité mes sœurs question aux opposés nga non yeba ndeni parce que na yebitio bato na moni na yeba définir bangote baza ba féticheur baza ba nganga kisi to baza ba nani to baza ba sorcière non yeba ti non yeba définir te oh bon baza identité la bango donc jusque là je n'arrive même pas à comprendre oh bango bazala ki ça va ozo ngo ba sambela ngoti ti wana bisute non ni ponga ba voisin. Juste, qu'est-ce qui se passe chez vous là-bas? Donc, merci, même la semaine passée, dans un qui kuna na poussa na soir na mais na kutana kana maman. C'est donc il a vraiment lesté. Il a vraiment lesté na ndako. Les exactés par rapport au soit dans un poli, soit dans respecter la parenté. Non, ils ont juste né car na mi pesi na makambo nzambe. Ni na sela nzambe tout le temps na église ko servir kolo. Parents n'ont pas limité, na ya église balinti na sela nzambe. Ti ba comme na niveau ya ko benga na ngai donc omoni donc na moni mo ko ça les athées. Aye ko vanda tena permanence ya nande benga ki parce que hebi vous peut savoir enseignement même David azoba ki na na sengo so epsinga na ke na ndako nzambe. Nganda kwa nzambe lelo de combien linga nazoba te oyo malheur toni pe na papa. On a resté na ndako. Ok. Merci frère voilà Nalandio. Toko baté que ezali souma to libabe pona yo ko botama na ba parents lokola lokolo botama bon. Toko ba bongo te. Les gens makamnyo son préscience ya Nzambe tout a déjà été planifié par Dieu. D'ailleurs, elo ezoko étonné ngeza que
tant mwana aolanda nzela nzambe ndenge komamna mkana proverbe ke moboti talisa mwana nzela nzambe tant ozana bo mwana tant ozana muke makasi pamba te tant okola abunga nzela te. Donc c'est ça. Le même parent batalisa ko nzela nzambe mais aujourd'hui ça m'étonne, le même parent l'action de l'ensemble le ba comme télé parce que semble parce que aux autres temps la volonté nzambe le ça m'étonne le plus. Mais comment on était, pourquoi? Parce que vous savez nzambe azo ba Isaïe chapitre 49 voilà verset 14 à 15 Abision Abinanti kaote peuple Israël Abina ko abandonné binoté. Le verset 15 à l'obi. Ce qui coûte maman azo melisa mwana azo bosa na mwana na eto azo melisa. Ce qui peut coûter ko sala maki abosa ni mwana azo melisa mais ngai nzambe Yesu masana zakati na kotikala ka jamais ko bosa na moponani. Tes parents peuvent t'abandonner. De salamelio tata na yo a complicité na nobaki na noko na aussi c'est qui je ne sais pas. Papa maman oui. C'est la Bible ne ment jamais. La Bible reste la parole de Dieu. Mon frère, et tout nous tous sommes tali bosoté ou vivre ma campagne ngwana. Pour comprendre que nzamba lobi maman zo melisa mwana talaka bolingo o maman zalongo pa na mwana. Ozo melisa. Mais ce côté là maman zo melisa mwana akoki ko bossa na facilement mwana zo melisa. Mais nzamba to bondelaka. Aotika bisoté, aboka bisoté yango moni mon frère. Plus bazo loba découragement na bangwana balingi balembiso na vie chrétienne alors que ozamuto nzamba bengi na musala na ye ozamuto nzamba bengi po o s'attacher na ye nzamba zo bisa Jérémie chapitre 15. Donc jusque là nazo comprendre té non mais quand loba mondeni donc c'est ka position boya ya scola hein adete donc na mutu boyo nzema pour fatigue yo baso mbo travailler un peu de fatigue na venir se reposer ndé na zuba vision wana donc nazo mais kako yé baso izani donc je n'arrive pas na baso izani mais non rando to ya scola non faut ko kate tant autres zo songelanga ya victoire ya des autres problèmes kalelo té tout ko sola je mi koleki au moins ka ba même d'autant ya victoire lo ba akana la loti ndoto ba bimili aibi singa pe to sola na téléphone singa ke ya JVP alala ki aloti ndoto mutu mo abimeli oh mais na teke on ma kat na mo mo sto ke ba forme ba ndoto ngo on dirait que quand ndemo na o ya lubi Le super pro caméraman va RDC voilà. Voilà, merci na bana nzambe nyonso. Na sengi bino bo s'abonner na RK Pro TV pa ya moi na nga Rais Kangi. Donc bo s'abonner pa ina ye RK Pro TV. Loza kuzile nini? Kasi ton sozo lubile binoti. RK Pro TV. RK Pro TV. Abonne-toi. Abonne-toi. S'abonner. Le super pro caméraman va RDC.